Ingénieur, oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme. Omoni nde namoni yo lelo, naotika yo te papa. Il faut ozwa responsabilité na yo, ozwa dodo avanda epa na yo, bobokola mwana. Te, epai ya nga mokili eloba te mama, hein? Dodo na zemi, oloba makambo ya solo. Oreconnaître ke dodo aza zemi na yo. Papa na biso akoti, akwei AVC likolo na yo, tie dodo zemi. Tika boye, lowa akwei AVC likolo na yo. Dodo alobi osali biso, oreconnaître kwa moto mabe oya mpo détruire ti okomi na mission na yo. Nzambe alola ofuta yo papa. Ata na prince malamu otambolaka te, tambola likolo so otambola na se. Pama so kuka bolumbu aleki nango yo moni ofuta, okofuta ata na bana yo te. Aza moto mpe na bota te, dodo azemi abota. Abota, merci. Ya mimi, dodo mpenza azemi ya solo. Mame, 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 tiaba mituka bato. Ye mpe aza kole mabe mbala moko mpe na zemi ata ye moko. Koma mwasi akozala faible boye, c'est une occasion, hein? Depuis nabutama nanu na senta te, nanu natia ata zemi te, abuta kaka iloye. Okoka makambo oyo te, nabandaki koloba bien lowi oyo bavi na yo te. Tika biso tumesana na bavi ya butu, bavi sexuelle ya yo te. Pourquoi ovanda pembeni na nga lokola mobali na nga, hein? Oh, mpo nini boye ko, papa Coco, hein? Donc nga nabengi na naza distrait, yo ekofanda na kiti na pembeni na ngai. Mpo nini kowumela esalaka boye ko? Amour de patron avec son Omoni tama nani ekitaka te na kobamba ngo eloko mokolo mosusu nde oyo oyeba. Tala, tala na nini na place natie na kombongo ya transport, natie 10 $ wana, keye libongo. Omoni bambisi esili, babiloko nyonso esili. Kende libongo, tuna prix ya bambisi, banzombo combien, tuna prix ya banini, ya bamonganza, tuna baprix, tuna baprix ya biloko, bangulu masa, tuna, tuna baprix, tuna, tuna baprix. Solo ngo libongo, oke na kikole, ocomprendre? Oke kikole, otuni baprix ya bambisa mai, ocomprendre? Na libongo awa ezala nango 1000 francs. Yo nde oza, namoni kokobeta no makolo ti victoire, victoire, ozwi 500. Libongo ezala nango 1500. Nini oyo na maluku wana ezala nango 1500. Mbongo ekotikala, yo zwi na yo. Oyoki? Olio oyaka nosu boye, namoni zonga no ndako. Komaka somba kaya 500 francs, zwa 2000 francs na nini place natiaka bambongo ya mike mike wana. Zwa 2000 francs, somba papier ya 500 francs et papier ya 300 francs na biki. Comme ça okomaka, komaka, okomaka baprix. Ozonga no ndako, eh? Lokola okee mosika, zonga no ndako, eh papa. Zwa 10 $ wana, yaka kaka alobi. Nazonga mpe ndako parce que lelo nange mpe nasengaki nazonga va parce que bapaya mo bazota na Danemark, bazoya na Jarel Nana Bosefe na petite sœur ne Dorcas Joy Bosefe, bazoya. Faki nazala wana mpona yamba bango na garçon capable de Panama, Junior Bouto, bazoya bango tout. Donc boya vol moko yango mpe ndenge nasenga nazonga nanga vol oko mpe tombe boye normal demain, mama. Tunelanga baprix wana, eh. Merci mama. Mpona atindela mpe bizi mondele. Merci. Atindela bizi mondele ndambu ndambu, natya ndambu na ndako. Mama, lobi kaka soki nasisi bacourse comme ça, lobi apeso suite. Ozwi mbongo yango? Nakozwa, mama. Kotraîner awa te, kende. Deja mama, nakozwaka mbongo wana ya transport, nakemba mo mama. Lobi kaka, eh. Merci mama, à demain. Branly, Branly, Branly. Hey, okangami no kuna. Ose lokola mo diminuer. Nakondisi. Eh? Na diminuer. Mwa moke. Na bandaki kosolola na Marilene na Queen. Abengaki nga na telefone, fale ah, papa azali te. Natindi ye mosika, nayebisi azonga ne ndako. Napesi quelque chose na ya, napesi quelque chose na ye, oyebi te. Akei, ake mpenza. Bande kosolola na Marilene la Queen, fale asalelanga koli moko euta. Euta Paris. Nde na ndosola na ye. Marilène la Queen soki atindeli yo eloko osepeli ti? Eh, ye mpenza asalaka mpenza tala ba carton minene. Siko ngai alingaki tellement vie na nga Gaston Chenda. Agence GPX. GPS. Ezalaka na Londres. Mais sikoyo ezolinga ekende mpe mwa Belgique, ekota mpe mwa Paris. Gaston Chenda tozalaki na ye tozalaka na ye kala mingi te awa ti. Na anniversaire aya na ye. Oh, mais aza mpe awa ti. Oh, aye déjà? Aza awa. Mpe Gaston Chenda. Na agence ne, donc agence mpena carré. Donc otie pene eloko na Londres ezala l'aise lala pongi. Omona pena ba bayo tika elongo ti na porte ndako. Vraiment. Ah! Oh, ba évoluer kitoko eh. GPX. Ba évoluer kitoko, ba agence ndenge ezala faut que kolanda yango. Et bango ba olanda nde yo. Oh, bango ba olanda te. Oh. Ba pena ti ba tikelo ti na ndako. Eh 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 eh. Chérie, obinde, obilo na tonda ete. Eh? Yo mona opena biloko olia kaka. Yango tala nde naokonda. Nazokonda te. Ozokonda te, monene wana ezalaki ya ozobomba biloko na mokongo. Mais okomi kolibere yango sikoyo, omoni sikoyo nzoto ezongi bien. Mais dernièrement batindelaki nga biloko awa epa Jezola. London City. London City. London City. Diezola wana mutu na ngai. Diezola mobali kitoko. Soki batindeli yo biloko pa Diezola. Olobi kaka biloko ya Broly. Et puis agence wana ebandi kala eh. Oh. Ebandi kala. Ebandi mwana moko malamu okokende boye afuti yo mbongo omonaka keye na yo. Diezola. Ah non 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 non. Ngai nayoki kaka o Diezola aza su na kin te ngai abi ah. Ye ezala moto aketikelo eloko kuna na poto. Soki atangi kaka kombo na yo ayebi yo. Asa bengi déjà awa. Soki ayebi osenge eloko te. Makambo echange. Omondi omoni tobanda koluka nabolaka aya yo moto banda koluka amoni nga mpe naozongisa. À moi de choisir, à moi de choisir, à moi de choisir. Ah, boy, tika nga ka. Nalembi na nga salon te. Hein? Nalembi na nga salon. Chérie, toza biso moko te. Hein? Tula na biso kaka ti tongo. Hein? Na salon boye. Mais ti tongo esani tona tona tapi. Ah, tika ngai. Ah. Tokoti na chambre, soki tosilisi na chambre après tobimi na salon. Ya solo. Oh, tobanda awa. Tobandi awa mwa moko. Tokoti kuna tolongoli mwa moko. Tozongisi boye. Lokola ba mike. Ah, chérie. Hein? Mtaza te. Papa natindi ye libongo. Natindi ye na libongo, natindi ye mosika. Nakabeli ye na mbongo na bino ye soki asisi kotaba après ya bambisi akende ndako. Lokola mpasi azwi mbongo na ye. Eh, omoni lelo awa. Abandi balotoko na ye. Loba kaka. Lokola tokota na chambre, tokotika pe porte polele te. Te tokanga chérie. Tokanga porte, pe tokoti na chambre. Nga na olinga nao nabwaka nao mai. Hein? Nabwaka nao mai na nzoto. Eh, mwa waniko oki obwaki mai orekipere. Ah, naboyi nanga kwa atikanga. Ah! Bwani ah. Ah, naboyi ah. Naboyi nanga. Ah. Ay. Tellement naza mwana moko oza na ye papa. Nayebi ke operda bana nyonso na vie. Wata na mwana moko te oyo otikala osimba na maboko. Nzambe asali nga grâce. Naza vivante. Nzambe aza Nzambe ya mawa. Asali nga quand même grâce nazala lelo moko oyo ozwi occasion ya osimba na maboko. Papa mabe ya mama nayebi yango. Yo mpe oyebi yango. Biso nyonso toyebi yango tokoki obeta lisolo te mais nasengoka faveur moko. Papa bachange ya mama te. Nakoki jamais kochanger mama. Papa, c'est avec douleur, avec beaucoup de respect que je vous dois. Je veux juste olukisika na motema na yo ya olimbisa mama. Ndako sa mama eza lokola ndako moko batongi batie fondation te. Ndako sa mama ya lokola ndako moko batongi batiki yango inacheve, mbula soki ebeta mai ekotela biso na ndako. Papa, je vous aime et j'aime aussi maman. Nga moto nazwa temps ya souffrir pendant toute ma vie. Depuis nabotama nazalaka kobela. Quand même naza bonne santé papa. Mosantu, navandaki nayoka yo, mais quand tu as abordé le sujet de ta maman, bon, laisse-moi te dire, je vais te décevoir. Je vais te décevoir tout petit peu. Soki oyebaki makambo mama wana asala yo, belongo ovanda boye te, oyebisanga mambo ke nolimbisa mama. So lelo yo souffrir vie na yo mobimba eza mpo na ye. So lelo yo mona esengo te eza ye. Bapasi nini oyo omoni te? Hein? Sorte nini ya souffrance oyo omoni te? Si réellement elle était une mère pour toi, comment quand tu souffrir longtemps comme ça? Mais ça c'est clair que alingaka yo te. Tout ça c'est parce que peut-être yo ozali na makila na ngai, yango ye akokandi koboma yo te. So ozali na mosusu makila na ngai, toza makila ya batata mosusu eza ya pete, mbele yo sokenda. Mosantu, mama na nakolimbisa eso te. Mais tu dois savoir une chose. Na retrouva lisusu esengo na nga ya komona bonne santé. Papa, jusqu'à là, on n'a pas encore Pour ton information, attends un instant chérie. Attends, pour ton information, je t'apprends que ba démarche ndenge osala mpona yo visa nobimaki. Et nazali so na plaisir te yo vanda na moko Congo. Quand j'ai parlé na ton grand frère Trésor Kam na Lille, ayebisaki ngai eza likanisi ya bien. Mosanto ya vanda epa na ngai na Lille. Ozokende France, ovanda nanu mwa moke kuna. Si tu vas décider ozonga mboka, c'est bon. Soki olobi ke ovanda no mpe kaka kuna, c'est pas un problème. Mais nazaka nde na posa namona yo ozala na esengo. Tant esengo na ngai nde yango wana. Donc, dans 2 jours, awa, tu seras obligé ya otika Congo. Merci papa. Ya otika Kinshasa. Merci beaucoup mon papa. Mais soki okoki opermettre nga namona mama te ya suka, nalaka ye ke na otika ye. Papa Jésus-Christ, papa kai na ekuruse. Makila na ye esopana na ngomba Golgotha mpona masumu na biso. Yesu mwana Nzambe alimbisa biso mbala tuku sambo na sambo mbala sambo. Mama bande kosala mabe ntango azalaki inconsciente, mais aza sous la même te, asi a changé, azwaki Bon, temps ya ondima Seigneur je lokwa mokonzi mpe mobikisi na na ye, répondre papa. yo te, mais nayoki yo. Maintenant na répondre te, c'est-à-dire non, nandimi te na requête na soki omona mama bokende, mais nayoki yo. Mais nyonso wana osi eza mpona protéger yo. Je t'aime papa. Allez, merci. Nini? Libano eseni. Siko so ekufi yanga nini na kati? Mais soki bakangi yo oza kizengi Gabi. Wa kizengi makasi. Nga na mobebisi ya libota no oa lokuta. Gabi yo lokuta makasi okamusi nga nga jamais nakozala mobebisi ya libota na yo. Mama, ntango ozosala kindumba na kati ya ndako no napekisaki yo te. Na songo alobi bobimaka bokesala libanda yo loba ni elenge ezala na kati ya ndako. Siko elenge ndenge ezala na kati ya ndako esote. Anga nzambe wa mokolo ya kizengi wa mokolo mpena ya buzoba mpo nga na wana ye mokolo oyo akofandisa mpena moninga apesa moninga boye conseil nga na yo na akopesa moninga conseil elongwa boye e bimisaka mwana nga na makambo na yo mama bimisa ntango ozala na bronli nasimbelaka makolo na maboko te ah donc bimisaka mwana nga na makambo na yo Mobebisi, mobebisi. Yo moko mobebisi ya foyer na yo, yo moko obebisi foyer na yo. Nga te? Oh, olingo diembela nde na bakoma bato? Okamusa nga? Euh, ayoki ata soni te azokontinue mpe koloba. Omoni eti nga mpe na nga so nazalaki yo na nga nabatela libala na nga malamu kitoko makasi. Eh, nga natinda yo te. Natinda yo te, nayebisaki yo mpe te ke osala yango. Ntango obanda osala makambo yo so moninga apesi yo conseil, est-ce que makambo nyonso tolobaka na mokili bato nyonso balanda yango? Président de la République kutu so baconseil bapesi ye conseil, omona ayoki ndambo ndambo ayoka te. Donc yo makambo nga ndaloba yo eh, etali yo ti. Etali yo? Yo banda opesaka conseil, nga nalandaki ya yo te pwani. Pwani yo faka kolandaka ya nga. Faka baboya. Euh, mama yoka soni. Luka mama bongisa nga mobali okokotisa nga na vie na yo te pardon. Neti vie ya kindumba oyo osala nga nakosala yango te. Kindumba na kati ya ndaka libala nga nakosala te. Eh, wa mobulu makasi. Oyekola ngo epa na nga oya lokuta. Euh, ndumba. Yo nde ndumba pena bula wa yo numero zero. Mpo nga nde na boye natikala kosala kindumba na kati ya ndako na nga te. E namona ya mobali na nga akoma ye ka biro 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 akomisa biro makangu na ye nasala ye nini? Natika na nga na bopete na nsima na eleka nzela na nga pete na duso nake likende nake bimela so wapi nake sala ba vie na nga libanda. Nasala ba vie na nga na kati ya ndako na nga te mobali na nga so tuni okabwana na mwasi no pwani oyebi so te nakabwana na mwasi na nga mpo mwasi na nga alinga ye kaka nazala kole sere na ye. Mais yo so batu mobali mobali na oloba andumba eh nzambe likolo na ona leki ya mobali. Eh bima na vie na nga Gabriel pardon. Eh nalingi te. Ndumba chel bulawayo. Euh, ndoki ya mwasi aseki ndumba ya ndaka libala. Epesaka elongo epesaka esengo naponi yo naponi yo. Et place devant moi la vie et la mort. J'ai choisi la vie. À moi de choisir. J'ai choisi la vie. Ozali nzela mpe bomoi, yo nde opesaka bomoi. Naponi yo bomoi ya seko, naponi yo yaya. Quel bonheur de t'appartenir, Seigneur. Quel bonheur d'être dans moto atiango na youtube yo moto otiango na youtube eza deya na youtube ya na youtube fille mo atiango na youtube fille mo atia profil tosala analyse. Chocho. Chocho. Patron. Vanda. Mama mfuna solo. ebele ensemble, topasi no baton ebele, et ozali motu malamu mpo na nga. Tu m'as vraiment beaucoup aidé. Je compte plus ya kovanda su na mboka oyo. Nazolinga na voyager. Alors, je crois que naa na lingaka yo te, naza na problème na yo te, te patron. Mais nakokabwana na mpe boye te. Euh, oyebi chèque? Chèque? Te, nayebi chèque te. Na otikelo chèque. Ozwa chèque oke na banque obimisa mbongo. Ok? Mbongo wana eza merci oyo ngai napesi yo na oyo nyonso osala na ngai. Merci oyo napesi yo na confiance oyo tozalaki nango entre biso mbale. C'est pas grave. Ozwa chèque, ozwa chèque, mbongo wana ozwa yango omeka osala vie na yo mosusu ya sika. Nzambe so asungi biso tokomonana su mbala nsima. Mpo na mosala, je crois que osala su te. Mpo nga mpe nakozala su te. Ndako, je crois que peut-être gérer mbongo wana bien mpo lobi ezala te tozangi. Ok? Excuse patron, mais souvent soki ozo voyager natikalaka na, na mama awa sikoyo nayebi te na kosala esu te bozokende na mama. Ne me pose pas trop de questions. Nga nayebisi yo oyo il faut nayebisa yo, koluka toyeba nyonso. Ok? Mbongo na otika yo eza ebele. S'il te plaît, gérer mbongo no bien. Eza ya yo. Nzambe apambola yo, Nzambe asunga, abatela yo mpe. Nayebi ke eza mpasi patron, namesanaki na bino mingi awa, bozwi ngai na ndako oyo, j'ai fait presque 20 ans na ndako oyo, nazwa bino na mabe te, bino mpe bozwa nga na mabe te. Bon, comme etombe ke napema mwa moke, ça tombe bien lokola temps oyo nakopema moke. Hélène Laetitia Ngolo, la patrona, ye pa autaki déjà Londres, azali awa na le restaurateur Eldad Madiata, ye pa autaki Paris. Bandeko na? Oui, bandeko na nga, donc napema moke, nazala na bango, nasalisa mpe bango, natandaki yo zonga, nga nazonga mpe na ndako oyo, mais pasi. Nani eloko moko ya suka na osenga yo? Nakopesa yo mikanda moko boye, kolakisa moto te, okotikela nga pa ya bandeko na nga moko boye baa na comment dirais-je, na baoba na flat moko bauti poto. So okomi kuna, opesi bango ba mikanda wana. Ok? Service ya suka osala. Ah, c'est fini, merci. Ntongo mpe elo bosanaki RK Mutianga Champions League double boss, donc papa na barque alobaki que akosala tour parce que aza na kini déjà, akosalela yo tour aleka na ntongo wana. Oh, oui. Maman so fallait asalela nga tour, il fallait ezala lelo parce qu'après lelo. Eleko ya vino ya sika na bambeki ya sika na koti, moto azangaka ntina okomisi ngai ntina liziba ngolu. Tata mbote, tata na ngai pardon, soki omoni ngai nawumeli boye tata delo naloba na yo moye maye kasi tata delo tozali 12 jours obe na nzela. Komanda ameka boye te, komanda asala boye te te, ngai nalobi te, nalubwa na ngai te, nalubwi. Nde omoni na ye na kipakila na fimbo oyo mpo na kobetaka kobetaka tobetana na bango mpo bapiki me balobi te wana eza likambo mosusu. Omoni oyo fimbo mpo bapiki me batali balobi te mama ojo osunga, kasi moto wana ata ye nasala lipeka akanga ye yango alobi te obe oyo piki me moto ajikisaki alobi fimbo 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 akomona obe moto akobima eh, moto akobima mpo ebongi te ngai nkisi na ngai nkisi te mpo ya biso ezala bonkoko oyo miso ya nkoko efungwamaka te akiti na pauvre koko akiti na tata te na ngai bagrasere bagra na ngai baboyi ngai na jui mpe ebongi te ezalaka bongo mwana mbula jomi te akomi moto takoki kobala libala na ye mpe aboti bana mitano ngai naziste moto azotosi kaka mona bamona ye na miso bamona moto akanga mona eza maladi ya mpamba te tata na boxe mpo bapikini balobi mama mpo na nini moto ajo onyokola molimo ya mwana bakanga yango babloka yango na makita ya butu ngai naye kosisa na nzete oyo na kifakila mama Marie Jeanne nakomata na kifakila lokola ndoki kasi ndoki te. Mama Marie Jeanne tata oh, mwana kitoko ndenge naotala yo, j'ai même des larmes aux yeux ntango namoni yo basacrifice nyonso ozosala oyo banda kosala depuis très longtemps mpona mwana. On a failli quand même une fois ici s'accrocher moi et toi parce que naomona neti solution eza te. Ozotraite mwana mais traitement yango ezopesa changement te. Nte obandaki kosala mosala ya punda parce que obebisi ezali nango mwasi na ngai moko. Donc ti ozotraite mwana, ti ozotraitaka mwana bongo mwana azwaka changement te. Nzoka mama na ye moko moto andaki kosala mwana. Ye satalemili bofa ya piki malobaki piki malobi alobi eza na maboko ya moto. Ozonyokama yo soki osali mosala mwasi na ngai epai asali oyo ya ye mwana konye kobela azalaki soki na sous forme ya kindoki moko inconscient nayeba te. Donc ye moko azalaki à la base azonyokola mwana na ye na kindoki na ye azalaki na yango. Tata donc ndenge mwasi na yo azalaki mona na ngai mama ajolelaka atimata mawa wana na nsuku oyo etonda na nzoto na ye lokola mokomboso. Ndoki ya mwasi te. Nzoka nde ndoki. Motema makasi. Mwana nga azalaka ye nini? Ye azalaki nde ndoki. Akataka na molongo ya ndoki. Tobenkisi. Iye! Sika ye mwana ngo boni? Non, akenda mikili ya poto. Mwana na mosantu. Amona na ngai nzambe nkoko na ngai. Sika bongo mele na ye. Obengana ye? Nabengana ye bon na mwasi ya bongo. Tata mwasi wana nyoko ngai mingi. Pendant plusieurs années. Yango nakamwe. Nakamwe te nasungi bato kau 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 mpe mpo na mosantu boye tombola boka namoni mpasi nasala nini na mama wana abungisa ngai na lilotwa yango ezalaka nkisi oyo tobuni mwana na yo moko. Temaka ndo oyeba nyonso ozosala yo osali na moi. Okaka ngai ti amoso ya mona ngai njete amona ngai liboka ti ye njete atokaka ngai obe kotoka esobela na ye ye na poka ye mamu eza abuki abiki obe mpo Nzambe oyo na likolo asali mpo ndenge nalingaki napakola ye Nzambe. Mwana ndenge aswa mwana ndenge oka pasi ti te ngai nalingaki na oyo ngai na ye na piki me nde suko kasi Nzambe oyo azwa lokumu ndenge nalingaki napakola ye tata ngaka ayoka. Soki obeti ye mwana ndenge ayoka mpasi na nzoto te. Mwana ayoka mpasi ndenge nini? Okobeta nde mwana te. Ye mama wana akɔtaki na ndoki likemba ya ndoki. Eza bondoki soki bondoki. Mpo bolobaka na ngai petit sere na yo alobaka na ngai te azalaki kobotaka bana bajole kaka aboti bana bajole kaka mpe oyo nazwi nde. C'était une fois folle pour moi, mais soki nayokaka ata makanisi na ye banda koyela ngai awa bele mosusu na trouve ata solution. Kitoko ndoki. Mwasi kitoko tali boye na enveloppe mais na kati. Merci, nazi tovandi su boye esali nga plaisir komona libota mpena nde tovandi boye. Me nga nasenga merci epai ya Mimi po ye mpenza mpo na ye nde nga eyenga naza awa. Tout le monde apesaki nga chance te, me nakende boye to. Kodebanalize to mosusu ekosone mabe, eza koyengayenga. Donc nakende kotambola tambola, c'est ça na ye bon français babengaka tribalisme. Donc bolinga mpe nake kotribalisme, mais Nzambe asalaki nga grâce, grande sœur Mimi aboyaki nga te. Donc mwasi kuna azalaki na ye, abandaki kolinga nga te, atikaki mpe kolinga nga te. Ntango nakomi epa na bango, me bambongo na nga, babiloko na nga nyonso nazalaki nango, nabandaki kopartage yango na ye. Nabandaki kondima te ya Mimi. Nzoka nde biso bato, Adama Sako azala na Paris, abanda oloba na nga ke moto nyonso na vie atambolaka na av na ye, se nde tozala nango te. Tala lelo papa azwi AVC. En tout cas esali nga mpasi makasi. Mais pour votre information, c'est avec tristesse, c'est avec grande pitié, un cœur, pas un cœur de lion, mais un cœur en un mot, nde nalobaki à partir d'aujourd'hui, maintenant même. Pardon, tiranga e wana. Donc ça veut dire que nalongwe awa, nazwi chantier mosusu oyo bapermettre ngai na ovanda na chantier wana pour un mois, et puis basi babongiseli ngai ndako moko oyo naokende. Donc et puis famille na nga, mama na nga azalaka na Londres, Charlotte Pigeon, na mama eleki na bakokoli biso, mwasi ya président Ibrahim, ayebisi nga abi eyenga tolukelo mwasi, bazwili nga mpe mwasi. Donc dada asala vie na ye, nga mpe nakosala vie na nga, mais bozala bomoko, bolingo, boyambi oyo ozala nango, bozala nango. Merci vraiment. Oui, mbala moko. Et puis zoba azwaka mayele pa moto ya mayele. Ah, bapesi yo chantier mosusu, osala su na makambo osali lisusu. Merci. Kende na mwasi wana, bovanda bien, bovivre bien. Oyo eza Tovanda bien makasi. Papa, omoni eta otikeli nga papa, mwa assistance sociale na yo. Nakoya. Tala papa, bandoloba ebele, papa bandoloba ebele, kotianga toujours à porte, amona nde na opasuka tini na pasuka. Papa, non non, tika na pasuka ta ya suka. Pardon. Ah papa, j'ai des larmes, je pleure pour toi. Que mon Dieu te bénisse. Mon Dieu te guérit. Otikala bio, ozala bio. Ah papa. Ya solo papa, moninga na oloba na nga te mpo bookotele eloba nango nga eyenga tata te, mama te, nga moko, nga moko na opasuka mpe te. Kozala bio, nyonso ezala bio, nazwa biloko na nga nyonso ezala bio, otikala bio. Ah, baporte yango ya makasi oye na momo kokotia na ndako, oyebi eta dame na ye te. Lelo oza incapable même ya oloba. Papa, tala mpasi opesi biso na mitema, tozala na mama te. Ozala bio, nyonso ezala bio, botikala bio, nyonso ezala bio, bozala bio. Oyo nyonso ya bion te, oyo nyonso ya bion te na libota oyo, bobwaka yango na mai ekongo. Bozala bio. Dada, je vais te voir à un anneau d'alliance, sinon je m'en bats. Papa, moni etape tokomi nango lelo. Papa Maswako aza epana, aza bien. Papa Maswako ye adétruit famille na yo, bana na yo bayeba ata kosala kindumba te. Papa, likola papa Maswako, bana oyo basali kindumba, tala yo lelo osali AVC. Mais papa Maswako aza na banganda, azomela, azolia. Chose grave, atieli yo mwana na yo ya suka oyo bokoli ya mwasi na yo akufaki, atie esemi. Lelo ta bana oyo bazwi na bango ezaka ya kotelengana. Yo mo lelo papa oza incapable même ya komisokola, tokomi tofuta mutu mbongo oya osukola yo. Biso toya bana moye, tomona bolumbu na oyo eza te. Papa, sikoyo osali biso nini? Otie vie ya bana oyo wapi? Mama aza te, motu alobelaka bana. Bano bakoyi bandumba. Eloko totikala kosala, tobokola biso na mpasi nyonso. Mama azala te, obokola biso. Baproduit concert ma papa Masuaku otie na motu te. Dodo na zemi ya Masuaku, oyo aza camarade na yo. Joseline, vie eza kaka boye. Nga oyo boseka ye nga, lelo nazwi libala ti. Lelo nazwi libala malonga na obala. Me bino bobebisi bolenge na bino nyonso. Eh? Tokende eglise bolingi nzela Nzambe te. Tosala boye bolingi te. Lelo tosuki wapi? Dodo na zemi. Nayokaki bino na chambre Dada na Joseline. Bomeka kolongola mwana ozemi te. Okomeka kosimba Dodo amemi ye na hôpital alongola ezemi. Akutana na Nzambe kaka na porte oyo bokende. Aobota. Po eteya ye comme leçon. To pa Masuaku wana banda olanda oboyaki te po ani? Ozali na liloba oloba te ke papa te oza papa oboti nga. Eh eh omemami na sentiment. Likolo ya 2000 francs, 3000 francs. Sikoyo tolukela papa Masuaku na adresse nini? Toke kotika yo na age ya papa na bamona biso toke kotika yo Dodo. Eh dada. Jose. Tala eta papa komi. To perdre maman, to perdre sous papa, tozanga pe papa. Ya Mimi. Kati te mamu nyonso to ti eleka toza banyama. Toza banyama te toza bato. Tomoni makambo nyonso nde esalami ya miso ya biso moko. Nzambe nde kaka moto alinga yo boya vie biso tobanda osala. Mpo lelo biso tozala mosusu bien. Yango emoni lelo biso nyonso to so lelo toza boye. Oyo mosusu yo boyaka na vie oyo. Ta nde tosuki lelo. Aleki na biso mwasi nde akomi. Ya Mimi limbisa biso, oza kaka ya na biso, bwaka biso te. Ya liboso azala lokola mama. Limbisa biso. Yo te yaya. Comment mobali yango mpe bosuka na ye nde? Ya Mimi, napanse ye. Aza ta moto auta poto te. Aza nde coopération bato bauti poto ye natekela bango biloko. Nasangisi bino. Asi biso nyonso bandeko moko libota moko. Likolo ya ba 50 dollars. Likolo ya parfum na ba string. Naza na problème ya motu te. Nga si nalimbisa na nga bino. Po nga na moto ya mokili. Naki opesa papa kisi. Papa. Limbisa nga papa pardon. Nayebi eloko nini etindaki ngai te, nayebi te. Oza koloba nango obi nanga bengana mwana mwasi wana Karine. Bengana mwana mwasi wana Karine chérie. Ye moto akotisi nga makambo, ye lera ye awa akomi yo semeki no kitoko boye. Boye na boye. Karine nde moto akotisi nga makambo oyo na motu. Karine nde moto abebisi ngai. Nde ozomona nga boye. Mobebisi eza nde Karine papa. Nga nazalaki nanga te na idee oyo te naozwa ye kaka semeki. Eh, papa limbisanga naza moto. Lisumu esalamaka mpo na moto. Soki moto asalaki lisumu te, mais lisumu elingi ezala nango te. Limbisanga papa pardon. Naza moto papa. Naza moto papa na mwasi na yo balinga yango. Soki osali nga mabe, soki obwakisi nga papa, soni ezongaka apa na yo. Pardon papa, pardon koyina nga te papa. Papa mobebisi eza nde Karine. Soki olobaki na nga nabengani ndenge olobaki na nabengani, me makambo oyo nyonso eye te. Nazalaki ta na intention moko mabe te pasi emeki na ngai. Gabi, Chérie. Kose déranger te. Eza parmi ba biloko nabengelaki yo mpo tosolola. Bronly aza wapi? Aza na chambre. Bronly! Bronly! Ah Seigneur. Gabi. Maluki ya moko makasi. Oza mwasi ya bojaniste. Approche-moi pas. Tosala. Hein? Yaka. Kobanga te yango. Viens s'il te plaît. Oh, oh, oh. Viens s'il te plaît. Wa cousin na moi. Je m'en sens. Mets-toi ici. Mets-toi. Gabriel, bato ya mokili balobaka l'erreur est humaine. Je crois que un homme fort eza moto aza capable ya surmonter ba moment fort oyo eyaka na vie na ye. Je sais que esali nga mpasi. Mpasi na ngai nakoki expliquer yango bato te. Mais vous êtes dans ma famille. Bino boza Parce que tu es ma femme. So nazwi mabe na yo, nabimisi yango pa bato, nabimisi yango libanda. Tu vois pas que soni wana ezongelaka nga moko. Mobali ya malamu eza oyo abombaka mabe ya famille na ye, surtout ya mwasi na ye. So nake na famille nayebisi bango que Branly asali nga boye. Quelque part, nga mo ndenge naoboma famille na nga. Alors pour ne pas ko créer lo mwa mabe, nomema fardeau na nga nga moko. Et naobosana mamu nyonso elekaki. Bino mpe bo aider nga bobosana. Conseil d'amis et de frères. Ah Branly, eloko osali nga osala yango su te. Peut-être oyebi mpasi oyo esali yanga te. Ah, tu es mon frère, tosala. Approche yaka. Tosala. Osala su te. Ok? Ok? Oh, sois souple. Ça va? Oh, bando oseka oti koseka pona. Seka chérie. Tout ça comme si rien n'était. Ok? Comme si rien n'était. Nga moto bosali mabe, naza à l'aise. Et naozala na bino kaka nde nazali na bino. Mpo nalakisa bino ke nakosi te. Attendez. Oh, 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 oh réveille-toi. Chérie, arrange-toi, bébé. Bon, maman. Tourne pour la réconciliation et la famille. Tu sais quoi, mon frère Broly, c'est comme ça la famille. So ma bezali, il faut tous avoir la capacité, mais quoi, arranger facilement. C'est pas ça? Oui, c'est ça. Surtout si ici, ah, tout ça sorti mon biso 3. Fêter. Allez, c'est ça. Surtout si so mélange, on fait un tour. Oh, vous allez rester? Allez, chinchi d'abord, chinchi. Attends, combien d'en a Chichi pour l'amour. Pour l'amour. Chichi pour le frère. C'est ça, non? C'est ça. Allez. Tu vois que vie eza ba réalité belé. Il a fallu maman esalama mpo nalinga su bino makasi. Otuni nga te voyage na ngai eleki nde nini? Eleki nde nini? Nayebisaka oniso na oti voyage na oyelo cadeau obosani. Mais bo excuse nga na yebisa bino na osala 2 mois. Je fais 5 mois. Ebotuna nga mpo nasali 5 mois. Mosala oyo nakanisa na kokuta kuna. Na Équateur, mai mobo ya rivière Ubangi. Ekoti sikoyo na village wana ebuki bandako nyonso. En fait, nasali double mosala ya olokotaka bibembe tokomi ya lokola ba croix rouge mpo tobongisaka terrain na biso fallait tolongola nao babibembe bazalaki wana bandako ya bato ebukanaki. Oyebi na souffrance wana nyonso toanomona na Équateur, je pensais tellement à toi. Nao mituna Gabi na nga ero aza wapi? Eboyo bando penser nga te. Hein Gabi? Toi tu étais là. Ah. Et chaque jour na mboka na mbula ebanda obeta. Mbula nde moto ezalaki cause ya ba inondation nyonso ebanda osama na mboka. Aïe. Et je me demandais. Na moment oyo so nazalaki na ngai, so nazalaki na Kin. Eh, na mboka wana chaque jour mbula ebanda obeta. Ai. Aye. Nakufi. Eh, ne me touche pas. Kitisa liboye. Okanisi nga na zoba. Ayi. Ya omona. Aye. Elo bosalaki nga na ko supporter yango. Aïe. Aïe. J'étais très sage moi. Fallait namona bino mpe bosouffrir na miso na nga. C'est pour cela na empoisonnaki ba verre oyo ya bino mobale. Alors bozwa temps na bino ya kosala bolingo na bino. C'est jour de mort. Et je me demande, mon frère, ndeko na nga, oyo napesi yo confiance. Olingo trahir nga. Oponi ya moto mosusu te ka mwasi na nga. Et toi tu étais là. Et je me demandais motema wana motema na yo ya bomoto ezalaki wapi ya ondima kotikala nu devant mon frère. Le monde est méchant. C'est ça le monde. So bino bolakisi nga méchanceté ya mokili, pourquoi nga mpe nakolakisa bino yango te? Rendre à César ce qui est à César. Que vos âmes reposent en paix. Kopo na ngai yango ezali na valise, naboselaka na Olingi okotisa manka na régie des autres. Nde nayebi tika bafrançais mosusu fo ebima na mosala, fo babima na mabala, ok? Tala tala. De peur que tala miso. Pardon. Orécupéré. Ah, telemisa nga kasi. Ah. Ah, ana bona. Ah. Bona bona. Ah, ah, tika nga. Tika nga. Hein? Esisa mayele. Ah, demande eloko kitoko mwena. Yemili nakangi motema na ndenge nyonso nakoki te. Beta ye na monde ya ténèbres, badouleur oyo ayokaka olie ayoka pasi, mwana oyo ayokaka pasi. Donc remarque pendant ke na oteya awa, oremarke papa Mario bandaki kolala, donc azosala bacérémonie na maboko Journal lelo. Tokata kaka dodo wapi, dodo wapi. Okati wana. Okoka te na ndenge nini? Mama Régé, totika no ba blague s'il te plaît maman. Abe maladi wana. Ngai nazola. Oh là là. Ah, kuna otala ye kasi. Ah, Nzambe na ngai. Ah. So ozwi lilala moko ya opola, otyango esika malade eza ya bien, esalaka nini? Mosusu mpe ya kateti. Yo nalingaki Gabriel, excusez. Eh, keba keba. Benga Gabriel. Bon, tableau eza. Omoni siko. Action. Donc eyenga soki na chantier. Donc mais ba accoutrement na ye nde moto eboma. Kasi ana ye moto ya chantier. Yo na minute papa bino okoti bino déjà esprit. Donc juja. Obika biso bafille isife te, mobali ya monoko solo do apiaka na lia ngaka nabwakaka bino, nabwaka basi naleka parceke nde mpe aza apiako bambongo na ndenge jete me na motema no ye te. Non, non, elle s'appelle Laurence Bis. C'est une blanche. C'est une blanche portugaise 50-50 espagnole. Parce qu'elle parlait plus espagnol. Là. Ewa azali tojue film ya Gabi, tuna ye. Omoni ya ndeko sheke nde. Omenani Action. Sikoyo obosani nge eloko moko. Na moto eketi te. Manali. Sikoyo oyebi loyo oza. Moto yango na tikite ezobetaka belo kwa ngonga. Totunaki ye moto siko ndeni. Monte à 3-0. Action. Mosantu na mwa moke tozoyoka kobengonga yango ezobetaka bekaukau apasi. Tala Marie Jadali pe ya film eza wa eh nani ba pe film eza wa Messi basali ye na Omar. Siko avant basala ye na Omar. Espace yani ezala. Boye mozoba epela. Moko bango nyonso bape epai na tobo. Soki ozalaki moto ya moto te, akambe mibali bato kotaka awa, kota boma, kota bima mpe yo jo okendaka na yo bala nde. Seke tokotaka wana. C'est là on mange nga esimbaka te, kotanga te mpo kotalaka ndenge esamaka émission de service aumeli bangabi. Wana kaka ndoto. Nayebi so ndoto. Ndoto kaka bino batile na banini nyonso ata na ndoto. Karine, ozokosa nga lokola motu moko boye natimba te. Kata deloseka te. 9. 9 lisusu. 2. Oluka numéro na. Non, 4. Oui, 4. 4, oui. Vous avez noté? Ouais, c'est bien, comme vous avez noté. Eza ndenge nini? Kuna eza ndenge nini? Tala na ye po balela osiko te. Kuna eza ndenge nini? Babi yo bandela boye. Eyi nde lingala po. Ya bilolo eza deux chiffres. Ezanga te deux chiffres. Ah, ekoki te deux chiffres. Ekoma nini? Tala pe. Ouais, 24, oui. C'est bon. Moi je peux partir déjà. Ezangi moko. 1. 1, oui, je pars déjà. Papa. Je dois aller. Ouais, je vais pas. Lokola mwana soso atake mama te nga moko so botinga papa na okufa. Papa, papa. Apasuki. Eyenga, nabeka oki, osuka. Nayebaki kaka ko ndenge akokende boye, apasuka, apasuka. Namoni mai Broli, osali nga nini? Eh, Broli, mai ebele boye. Broli, eh? Osali nga boye po Si on travaille pas. Omoni mai. Mai. Ok, on commence, action. Papa mona nde ya mapa mosusu te. Ngai lipa epe ezala bion, so ezali bion te na olia te. Ah, bion, lipa, bion. Ah, lelo panzana na yo. Papa so obo opesaka mwa mapa. Sikoyo yango olingi ozwa badécision mpo babokilo, vraiment aza mpe na mwa respect. Yokanisi papa abanga koni, papa abangaka nde opanzana. Ebembe na yo, bima na lupango na nga, bima na esika na futela. Obimisa ye wapi? Yo banda olia mbongo na yo, banda obetela masolo. Tozwi pasha moko, bachange yo kombe, babengako pasha. Oyo makambo, moto akufi, lowi, moto akufi, moto akufi. Akende. Te, akufi te. Joseline, akende, papa oyo akufa awa, akende. Joseline. Nzambe na nga, otindela biso baleno auta wapi? Ko baleno ezalaka na mai. Ah. Yaya, mwasi na ndimi bozonga, mwasi na ndimi bozonga. Mwana moto azopakola biso buzobo eza yo. Eloni okwela, eloni okwela. Eza ba émotion. Émotion nini? Moto nalingi. Leo akufi. Kuna zemi. Oui, bien. Papa, mpo nosala aventure boye, papa. Papa, papa, yo kopanzani. Yaya mwana mabe. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monatiro ya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, sabone, okangama. Kota bien, tala bien, sabone, okangama. Kota bien, tala bien, sabone, okangama. Kota bien, tala bien, sabone, okangama. Olingisa mboka. Tracy Belchika, Claudie Siku ingénieur. Oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Oh. Information ya sure eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Rkam Changa, papa des barques. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Monatiro ya tosabone.